Toza kaka toujours na kokoba na kati émission ya Kin Vrai Top News, nde toyebisa bino awa toza mpe so na grand artiste. Rendez-vous na super eza nde lelo. Cameraman, so okozwila ngai déjà partout, bomona kaka super eza ya koyinda, eza ya koyinda. Misa na biso, bonjour yaya. Bonjour. École nini toyeba? Lys de la Vallée. Lys de la Vallée. Ah. Babi kuna 100 betami. Tobeti 100. Yo zwi combien? Nazwi 51. Comment conseil mpo bapara balanda yo? Pardon? Mwa conseil mpo bapara balanda yo. Bon, comme conseil. Oh, place fixe otema te. Ouais, écoute. Ouais, bino mo bozomona kaka ezoyinda se koyinda. Ouais. Balobi awa. Babi bato bazolela se kolela. Émission na biso awa, bonjour yaya. Bonjour. École nini balanda Kin Vrai Top News walanda yo? Saint Gabriel Marcel Angaba la lobo yaya. Ozwi combien? Émotion 64. Ah, eloko kometa bapara ozomona kaka malembe mama, toyebi ke Kombo na nga Deborah Chiwabo. Ozwi combien? Papa, petite sœur na nga azwi 64, sango eleki makasi. Eloko nini oyebisi bapapa oyo balanda yo na ndako? Ah, na bapapa oyo balanda na ndako, na félicité ka bapapa oyo babimisa mbongo na bango mpona kocontribue na minerva, eza mpena utile. Ta sikoyo toya badiplôme biso tout na famille, esali nga vrai bien. Sikoyo baoyo bazwi te, mwa conseil okopesa bango? Ah, Bazwa. Bozwa eza bongo. Bauti oyoka nde bauti olobaki yango, ozala kaka kala nde tolobaki kaka ke rendez-vous na Super Lemba, yango mpe toye kaka na Super Lemba. Tula, bonjour yaya. Bonjour. Kombo nani balanda Kin Vrai Top News walanda yo? Kombo nanga Beni. Kombo Beni, osali na ekole nini? Mokengeli. Institut littéraire Mokengeli. Ozwi combien? J'ai fait 54%. Opromete baparent combien? Moi? Oui. Na promete bango eloko te. Opromete bango eloko te, mais ozwi combien? 54. Sikoyo conseil okopesa baoyo bazwi te wana? Bango bazwi te. Po tomona mosusu balela na bana bango te. Classe eza yango na retard te, babandela kaka. Babandela kaka, c'est bon. Tomoni mpe aya kaka kia toza na Super Lemba kaka, tozokoba na émission na biso. Babi tolemba kaka te, tozokoba kaka na émission na biso. Toyokutana na bayaya mpe kaka nde oyebi kaka ke babi réseau eza mobulu, mobulu, mobulu. Tomoni na misa na biso, bonjour yaya. Kombo nani balanda Kin Vrai Top News balanda yo? Kombo na nga Dieu Merci. Na tomoni bino bofandi na se boye, toya besoin toyeba eza nini? Eza ke problème ya connexion, donc baraison tocomprendre yango te. Mikolo oyo tokende na Tigoa connexion, tokende na Vodacom connexion, ti sikoyo so tokebeta boye ekomaka pas de connexion. Tocomprendre te. Ti sikoyo yango tozela so connexion bien ye tobeta, tozwa baresultat ya biso. Ah, c'est bon, merci Aris. Aris, okozwa ta nde moninga alela, omona kaka bino moko besengo. Babi esengo ezalaka, mawa mpe ezalaka. Bato bakobaka tu, bamisusu na kolela, bamisusu bakokoba na kolela, eza mpenza bien te. Mais toyebi kaka ke nyonso ekosimba kaka, ekosimba, ekosimba, ekosimba. Ata émission se kokoba, bato bazolela ebele ebele, mais tokutani mpe na ah, bonjour yaya. Bonjour. Kombo nani balanda Kin Vrai Top News balanda yo? Ornella Sele, mwana papa Ibele. Mais tomoni ofai na mawa, eza nini? Ah, eza esengo, émotion eleki nga tellement bandeko na nga presque nyonso oyo bapresentaki bazwi yango, navandi naozela bamisusu tokutana ebo tokenda. Sikoyo mwa conseil na baoyo bazwi te balanda Kin Vrai Top News balanda, babake no mama mpe aza motema malamu, aconseille baoyo bazwi te wana. Conseil eza kaka non, bazalaka mitema makasi e fin du monde te, bakoba kaka na molende, bakontinue, balemba classe te, bakontinue classe, batanga nde oyo eya. Eza mpe problème na biso te, eza nde problème ya baprésident na biso, badésordre mboka. Talaka connexion ekomi mobulu ti 12 heures ebima na yango nyonso. Balobi faute ya connexion nde moto ekomi mobulu yango. We nde tolobaki kaka toujours, tokobaka na émission na bino oyo bolingaka, bana Poto, bana Paris, émission ya bino yango kaka oyo bolingaka. Toza kaka na bafinaliste, bazokoba kaka na kosepela kua. Tokutana lisusu. Bonjour yaya. Bonjour papa. École nini balandi ya Kin Top News balanda yo? École Charles Mbuta Mutu. Eh, mais babi kuna bato balela, yo zwi ndeni? Tolela te, Charles Mbuta Mutu 100%, fimbu na fimbu. Eh, yo zwi combien? Nazwi 59, Presile Bikakala. Mama na ngai, eza ya kobeba. Mwa conseil sikoyo, oyo bazwi te balanda yo. Baoyo nyonso to bazwi te, bazala kimia, bakozwa kaka, babandela ta bakozwa. Oh, mais balobi bato bazolela, bazela kaka, bazela, bazela kaka. Bazela kaka ata ti 21 ya, bakozwa kaka. Ata so bazwi te, babande, balela te, bapesa Nzambe merci. Merci, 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 nasepeli. Toza mpe susu awa. Ouais, bonjour yaya. Bonjour. Kombo nani? Balanda Kin Vrai Top News balanda yo. Emaniki Kamba. Ouais, tomoni yo awa osekaseka deya boye, seke eloko yabi ezali déjà. Seke nabendi eloko ya Nzambe. Combien? Nabendi 58% na complexe scolaire Nzei yanga ba 2. Ah, siko mwa conseil na baoyo bazwi te na baekole na bino, mwa conseil bokopesa bango? Baoyo bazwi te, vraiment nakopesa bango conseil bayika mpiko. Ngai, ça c'est pour la deuxième fois. Première fois nazwaka te, la deuxième fois nabandi nazwi, mais ekufi nango te, c'est pas aussi la fin du monde. Balobi boyika mpiko, boyika mpiko, ezalaka bien. Yaya, bonjour. Bonjour. Kombo nani, ekole nini? Chris Devi MK. MK. Babi kuna bato baolela, mais yo osepela ndeni? Nazwi. Ozwi? Mais siko oyo balela ndenge nini? Balela mpo bazwi te. Bazwi te, mais siko mwa conseil okopesa bango bazwi te wana? Ah, babandela kaka. Babandela kaka. Ah, mais mbongo ya pasi te. Mbongo ya pasi, babandela kaka mpo bazwi te. Merci mama. Nde bayebi kaka kia toyika ili oyo bouti olanda dedike elakisi ke tokomi na suka émission na biso. Nabosani te na nsima kamera oyo tomonaki Aris Mwanza, tobosani te base nyonso ya Kin Vrai, veut dire ke bato basimbi Kin Vrai, ke babenito, baélévateur baza baleki ebele kua. Tobosani te ke mokonzi tiere asala biloko ya boye, veut dire ke seri nanga pasi babi e totangaka kombo elingi olobaki tozodondwa kaka na émission. Nabosani te na grand frère nanga moko propre, babi Diego Prof, babi yo nde batika yo kua, babi oleki bango ve na ngai. Nabosani te ke na mami na motema Simplice, babi tala la meilleure couple parti ya Europe, babi ya bino yango wana. Nabosani te boleki ebele ebele ebele, babi ke Golf Mbala, babi le roi de Manchester, babi kuna kutu baje te, roi de Manchester. Nabosani te ke base nyonso oyo nyonso boyebi ngai, nayebi ke bana Poto bolelanga trop, biso mpe tolelaka bino ya trop. Nde kaka bolingaka biso, nde biso mpe tolingaka bino. Toleli, tokomi na suka émission na biso. Topesi bino nyonso mbote, mbote partout bozali. Deya bomoni deya boye, tokomi na suka. Bagros bisous yango wana.